Tango mokili eboyaka, te tango lola etatulaka, tango mokili efingaka, te tango lola etombolaka. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapanda ya kotikanga te. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo aponda ngai, nasalela utambo mwana na ngai. My Lord. J'ai envie de pousser de cris de joie, my God. Dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapanda ya kotikanga te. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Shilo na ngai, Nzambe oyo aponda ngai, nasalela utambo mwana na ngai. My God. Tango makitaka na eklesia, papa apesaka makasi asekwisaka nyonso. On y va, monte encore. Filo, filo, filo. Allons la casoni, y'a pas moyen, y'a pas moyen, allons la casoni, y'a pas moyen, y'a les botana, asala kananga. Mais non. On est la chaise. Allez, on est au travail. Trop belle. Oh Mimi. Ça va, Sarah. Sarah Mbote, namoni eza na esengo ya makasi, esengo nini eza na yango? Faut sepela? Ok, nasepeli. Nalingaka na bamongongo na yo. Ok, c'est bon. Maman Mbote, namoni lelo eza mokolo ya libala na yo, esengo nini eza na yango? Esengo makasi. Mbaya norenga ngoma na esengo kwa makasi ngoma. Bango. Norenga hizo kwa. Ala ndio tsili lao ni kanga. Esengo makasi. Papa Justin, moi les lobako bakisa ezali? Non, on a vu ce que en tout cas on m'a installé.
va y mettre la passe, il peut tout mettre dans les seins. Non, je vais mettre Ok. Oui, ça va. Ah, bonjour. Ça va. Et c'est combien vous allez je suis content que les parents voilà, papa soit aujourd'hui. Oui. C'est le mariage, hein? Oui. Oui. Ça va. Toi, comment tu t'appelles? Ronel. Tu es le fils de Justin? Oui. Ça va? Bonjour, Winner. Bonjour. Je suis content aujourd'hui, c'est mariage de mon père et mon mère. Et aussi, c'est bien. C'est bien. Dans la salle aussi. Mon père et ma mère. Et c'est ça. C'est bon. Ça va. Tu chantes, ouais? Voilà, tu chantes. Voici le marié. Touchez pas, touchez pas. Touche dehors, ouais. Mesdames et messieurs, voici le marié. Voici les mariés. nazobeta lisolo lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo bazosala nyonso bayeba bazoluka bakomprendre bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo nazobeta lisolo lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika nazali bazosala nyonso bayeba bazoluka bakomprendre bayeba nini nasala po ete nakoma esika nazali si oboyaki kosunga ngai nabundi ngai moko ti kolo ekosala ngai alors kobebisela nga réputation te na lokuta na yo comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. olio mituna miloyino question tuna nde nalakisa yo secret na ngai olio yoyina moninga sans raison yaka nde nalakisa yo secret na ngai olio yokotelanga na kwanganga tuna nde nalakisa yo nzambe ya biye olio yolobaki nga na simbakisi yaka nde nalakisa yo secret baluka yeyo nzamba tomolinga lelo bafina yeyo tala nzamba bimisinga lelo tobatia bakalo yeyo nzamba bimisinga lelo tolibote bwakisa yeyo tala nzamba tomolinga lelo olio yokosela ngai makambo esana nalakisa yo nzambe ya nuna oleyokotobanga batu tobete mikolo maboko makasi oyo eza mokolo desembo ata toza mibale misato tokoyeba kaka kokumisa nzambe na bongo nazosenga na biso totelema likolo po ete totanga makomi na nzambe na kati na mokanda na loyembo tokotanga bastrofe nango nyonso misato ezoloba na biso ete voici oh qu'il est agréable qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble
C'est comme l'huile précieuse qui, répandue sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon, qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Amen. Notre Seigneur, papa, de la photo bandamini soit pour moi. Yahweh Nzambe na nguya yo lobi te soki yo tongi ndako te batongi bazali kotonga pamba, soki yo osenzeli mboka te bakengeli bazali kokengela pamba. Tolingi totika molulu na biso ya pokwa oyo ya mariage oyo ya bana na yo mibale, papa Justin na mama Lisi balingi kosangana na libala na ikila. Nzambe tozali kosenga ete molimo mosantu na yo akamba biso na programme oyo na yebandeli kino tokosisa yo ozala na biso elongo, opambola mpe baninga oyo basili kokoma na baoyo bazali na nzela bazali koya, tika ete pokwa oyo ezala pokwa malamu na nkombo na yo Yesu nde tobongi libongo. Amen. Amen. Vandi ona tozoyembela Nzambe Yesu ndeko na bolingo asa moninga malamu oyo asali ete tokutana su na pokwa oyo na kati ya bolingo na ye, na kati na bolingo na ye azosangisa mpe bandeko na kati na libala. Wana tozoyemba yango eza loyembo oyo biso nyonso toyembaka malgré église na biso pai tosambela. Yesu ndeko na bolingo olingi ngamingi yo kufela kinga otanisi nzela emba aleluya ngandimi kolo Yesu Masia aleluya na Yesu aleluya na Yesu ngandimi kolo ngandimi kolo aleluya na Yesu Yesu yo maramu ekosala senga emba aleluya ngandimi kolo Yesu Masia aleluya na Yesu aleluya na Yesu ngandimi kolo ngandimi papa yanga aleluya na Yesu soko kasi soko Amen. Amen. Wana nkolo andimaki komika bango na biso.
andimi asopa makila na ye mpona biso po biso tozala na bongo ete biso tobengama bana na nzambe yango wana na pokwa oyo soki deja kozala na présence na nzambe epai mibale to misato bayangani na nkombo na ye ye aza na katikati nga na ndimisami ete azali parceke tozobelela ndenge tosenga mawa na nzambe mpe makila na yesu kopetola biso na milimo oyo makila na yesu epusa biso na présence ya papa na katikati na nkombo toboneli na nkombo yondo olingaki tokutana na papa wana toekomikitisa nasenga makolo na yo papa senga mawalono santo etoyobela biso etandela biso makona ntango eli lolenge na lolenge oyo esika papa lolingi biso yango zili biso na prosence na yo tika ete nkolo oyo tona na mawa yokela biso maosisa biso tosengi makila na yo makila na elonga makila oyo yango nde ekoki dans notre extérieur, Seigneur oh Dieu, nous demandons, Seigneur l'éternel, la sanctification. Sans la sanctification, personne ne verra notre Père. Ce soir, nous sommes là. Cet après-midi, nous sommes là. C'est pour que Dieu, toi qui sois notre guide, tu sois notre Dieu. Na bongo Yesu alobi na kotika bino bongo. Eseleli ngai nakende. Bongo natinda bino mosungi. Mosungi oyo abongi. Ya kosimba bino loboko. Ya kotambusa bino. Molimo mosantu na nzambe. Na nyonso esengeli tobelela ye. Ye nde azali coordonnateur malamu. Aya kocoordonne milulu ya pokwa oyo. Aya koasiste biso na pokwa oyo. Yango wana tozobondela ete molimo aya kozala na biso mpe amimonisa. Uta ebandeli kino suka tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Papa toyepai na yo toyokosenga lisungi na molimo santu na yo ete yazala na biso elongo yaka moninga malamu yaka oyo amonaka yango biso tomona yaka oyo asungaka na lolenge oyo ye akokeli tika yosala ezo esika na pokwa yosala kati na pokwa elongo uta ebande kino suka na biso oyo tosengi présence na yo ete présence na yo molimo santu yango esalaka biso malamu yango nde etilikaka biso na présence na yo Oh Dieu, nous demandons, Seigneur, ton assistance, nous demandons ta bonté. Papa, ton remettre ntango oyo na maboko na yo yo oyo ozali nzambe na biso tika yo limonisa toboyi tokambama biso moko toboyi tobanda biso moko yango tosengi lisungi na yo yaka mosungi ya solo yaka mosungi malamu mosungi ya bongi yaka ozala na biso na pokwa oyo asiste biso na nyonso na nkombo na Yesu Kristo nde tobondeli mpe tolobi amen. Na bongo tozotanga institution ya mariage tozotanga yango na mokanda na Genèse toza na chapitre 2e na yango tokotanga verset 18 ti na 24 botangi ezali bo. L'Éternel Dieu dit: il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. L'Éternel Dieu forma de la terre tous les animaux des champs et tous les oiseaux du ciel, et il les fit venir vers l'homme, pour voir comment il les appellerait. Et enfin, que tout être vivant porta les noms que lui donnerait l'homme. Et l'homme donna des noms à tous les bétails, aux oiseaux du ciel et à tous les animaux du champ. Mais pour l'homme, il ne trouva point d'aide semblable à lui. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme, qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et réforma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme et il ramena vers l'homme.
Et l'homme dit, voici cette fois celle qui est os de mes os et chair de ma chair. On l'appellera femme parce qu'elle a été tirée de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et qu'ils deviendront une seule chair. Acclamons la parole du Seigneur. Na bongo tozali kotika esika na papa akobondela mpe akopesa biso mama alinga na koka. Amen. Merci. Yahweh tozongisi lokumu epai na yo mpona ntina ete toyoki ete yo nde moto osalaki libala na jardin d'Eden po etike omonaki ete mobali akokaki kozala ye moko te sengelaki opesa ye mosungi oyo akoki kosunga ye. Yawe oyo ezali institution na yo divine ya libala. Tozali kotika mwa liteya oyo tolingi kokabola na poko oyo na maboko na yo ete molimo na yo mosantu azala biso elongo ebandeli kino soki na nkombo na Yesu. Amen. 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 Nazoleka na mwa lilendisi ya premier dio mpona libala ya bandeko na biso mibale oyo tosangani na bango awa kati na libala na ekila na mokanda Jean chapitre na yango 2 obanda na verset 1 na kosuka na verset 5 na kosuka na verset 10 plutôt. 3 jours après, il y eut des noces à Cana en Galilée. La mère de Jésus était là et Jésus fut aussi invité aux noces avec ses disciples. Le vin ayant manqué, la mère de Jésus lui dit, ils n'ont plus de vin. Jésus lui répondit, femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Mon heure n'est pas encore venue. Sa mère dit aux serviteurs, faites ce qu'il vous dira. Ils avaient là 6 vases de pierre destinés aux purifications des Juifs et contenaient chacun de 2 ou 3 mesures. Jésus leur dit, remplissez d'eau ces vases et ils les remplirent jusqu'au bord. Puisez maintenant, leur dit-il, et portez-en à l'ordonnateur du repas. Ils emportèrent. Quand l'ordonnateur du repas y quittait, l'eau changeait en vin, les sachets d'où venait ce vin, tandis que les serviteurs qui venaient puiser l'eau les savaient bien. Il appela l'époux et lui dit, tout homme sert d'abord des bons vins, puis les moins bons après qu'on s'est enivré. Toi qui gardais des bons vins jusqu'à présent. Tel fit à Cana en Galilée le premier des miracles que fit Jésus. Il manifesta sa gloire et ses disciples en lui. Amen. J'ai nalingi nalendisa na libala oyo abandiko na biso ezali ete kozanga te kobianga Yesu kati na libala na bino. Kozanga te kobianga Yesu kati na libala na bino. Ne manquez pas d'inviter Jésus-Christ dans votre mariage. Awa oyo akomeli biso mokanda oyo ezali Yohane moko na bayekoli zomi na mibale ya Yesu Masiya azali kotalisa biso olenge nini polo Yesu na mama na ye babengisamaki na libala mpona na Kana na Galilée province monene ya Israel. Ntango bakomi kuna na libala balobi problème esepozaki na libala mpo ete libala nyonso ntango bato basanganaka bamelaka baliaka mais awa balobi ete problème esepose masanga esilaki. Ntango masanga esili
akei pa mwani mama na yesu mama na yesu ari akei pa mwana na ye mwana ye alobi mwasi likambo nini katikati na ngai na yo na lisolo oyo balobi te bavase moko ezali kuna yesu apesi maloba ete batolisa yango na nini na mai nsima ya kobondela atondi nzambe ayebisi na oyo azali kokabola ete epesa bato bamela bato bameli basepeli na masanga oyo yesu apesaki balobi me koma tosomelaki masanga ya mabe oyo ya kitoko boye ezalaki wapi oyo ya kitoko boye ezalaki wapi balobi wana ezali miracle ya liboso oyo yesu asalaki mais eloko nalingi natelisa awa ezali ete ya ye un problème le manque de vin mais comme jésus azalaki katikati na libala wana ntango problème se pose yesu masi azalaki eyano katikati na libala wana mpona kopesa masanga oyo bato bamelaki basepelaki balobi ya kitoko boye ngai na 2016 azalaki na israel masanga wana bandeko na ngai ezali masanga moko ya kitoko oyo bazosala kuna oyo yesu abongolaki masanga moko ya kitoko mais na après-midi oyo tosangani awa mpona koyebisa bandeko na biso ete esengeli bobosana te kobianga yesu katikati na libala na bino baproblème ekozanga te mikatano ekozanga te mais lokola yesu akozala centre ya libala na bino ntango nyonso problème ekomonana okobelela ye ye akoyeba kotosa nini eyai yango wana alobi ete ne manquez pas d'inviter jésus dans votre union de mariage bozanga te libala oyo yesu masiya azali katikati na yango ezali libala oyo mokanda na nzambe ezoloba ete ezali na kolimbisi katikati na yango kolimbisi bamosusu balobaka ete kolimbisi ezalaka nini kobosana te kolimbisi eza kobosana te kolimbisi ezali kopangwisa kolongola libala wana oyo yesu azali katikati na yango ezali libala oyo esengeli komikitisa ezala libala oyo yesu azali katikati na yango esengeli boyokani ezala kati na tata na mama koyeba moninga ayeba comprendre moninga mpe ayeba comprendre moninga wana ezali libala oyo yesu azali libala oyo yesu azali compréhension ezali mpe lisolo tata na mama dialogue entre couple sengeli ezala katikati na bino ekolakisa solo ete oyo ezali libala oyo kolo yesu azali au centre kolo yesu azali motambwisi na yango kolo yesu azali mobondisi kolo yesu azali mosungi c'est pourquoi même ndeko na biso apôtre paul azali kolakisa biso secret ya libala na Ephésiens chapitre 5 verset 22 kena verset 25 paul alakisi biso ete esengeli mwasi adosa mobali na ye c'est ça secret ya libala yango wana po ete libala ekeye eumela kikolo ya yankolo yesu esengeli mama otosa secret mosusu ezali te ezali komona pasi mikolo oyo na mabala mingi eza kokufa parce que botosi ezali te okomona mama surtout bamama na biso bazali kobondela baeglise na biso akotika ndako na ye sali te bilamba papa sokoli te akabati kaka bible na ye atie na lipeka ye wana akei na eglise ndako sali te ntango papa akotuna boye ye wana mpona yesu na ngai il faut mama ozala soumise il faut otosa papa na makambo nyonso biblia elobi te ke nini otosa mwa ndambo mosusu otosa te
tosala nyonso secret mpe mpona papa secret olinga mwasi na ye tosala secret na mariage linga mwasi na ye lokola yo moko milingi parce que balobi awa na kotanga na institution ya mariage nzambe azwi kote moko abimisi asali yango mwasi ntango oyo omoni olobi cette fois-ci tala mokuwa ya mikuwa na ngai tala mosunya misunya na ngai il faut olinga ye parce que azali mokuwa ya mikuwa na yo mosunya misunya na yo nakanisi biso tokolela bamboka tozalaki na systeme ya bamboka mayage ezokote biso na makolo mais soki oyo yanze ekoti yo na lokolo tomonaka te na mboka moto azwa mbeli ete mosapi na ngai oyo ezali na liyanze nakati yango natikala na ndambo te tomonaka tozwi ata mwa panzi abongisi yango alongoli liyanzi oyo ezali kotungisa ye azwi mwa kisi ata mwa mafuta atie kuna po ete poto wana ekauka jamais moto akoki kozolokoba ete mosapi oyo lokola ezali na liyanzi tika na kati yango te parce que ezali mosapi na ye donc papa faut olinga mama paul wana ye moko mpe aza koyebisa biso badroit ya mwasi na badroit mpe ya mobali na mokanda ya ye ya 1 Corinthiens chapitre 7 verset ya mokili na verset 5 alobi nzoto ya mama ezali mpona tata ya tata ezali mpona mama esengeli boyeba yango eza droit kati na libala pete oyo libala oyo yesu azali kolo azali au centre na yango tata ifo oyeba droit ya mama oyo mpe droit ya papa paul alobeli yango soki bokozala na ta okotanga na 1 Corinthiens 7 1 à 5 parce que ntango oyo bokotosa toli oyo nazali kopesa nde libala na bino oyeba kome na poko oyo tosangani awa kolo azali kolendisa bino kolendisa mpe baoyo babala na kala ete kozanga te kobianga yesu kati na libala na bino kozanga te kobianga yesu kati na libala na bino soki yesu oyeka kati na libala na bino kozala malamu engela partage na bino mpona sincérité na ngai mwa expérience moko koyimundele moko kabolana na ngai na missionnaire américain aza kabola ngai alobi papa il faut toyeba ete na libala il faut totosa relation oyo liboso nzambe après nzambe il faut libota après libota mosala mais kasi biso bato mingi topréféraka koinverse relation oyo toyebi nzambe solo mais olie totia libota na esika ya mibale tozotia mosala na esika ya mibale libota ezali ya misato te papa na mama abalingi toli kozolanda awa il faut koyeba liboso nzambe après nzambe libota après libota mosala papa okokende na mosala kopambolama te soki otiki mama na ndako azali na mama na motema kopambolama te c'est pourquoi esengeli d'abord relation koyeba nzambe koyeba kopesa libota esika ya mibale après esika ya misato nde mosala nde soki olingi mapamboli na mosala zala na bonne relation na mama to zala na bonne relation na papa sima esika oyo ezokende ya mosala okoyeba ozala na elongo koinverse te nzambe famille et puis ministère yango wana libonde na ngai eza na poko ezali libonde na biso eza te tika ete nkolo azala kati na libala na bino po ete ayeba kopambola po ayeba kosunga ata likambo eye na lolenge nini soki nkolo azali kati na libala eyana komonana ndenge emonaki na mariage awa na galile na kana problème emonaki lokola yesu azalaki eyano eyebaki kopesama bato balobi kolanga oyo masanga ya mabe me oyo ya kitoko boye eutaki wapi
awutaki epai na nkolo yango nde balobi ete miracle ya liboso ya yesu sauf que interprétation na biso balobi na mikolo oyo bazo interpréter yesu asalaki masanga oyo yesu asali ezali oyo biso toza nango mikolo oyo te ezali masanga moko ya kitoko ya malamu oyo bato bamelaki basepelaki tike te kolo azala motongi ya libala na bino na nkombo na yesu amen. Na papa na biso Justin Lulendo atelema likolo bongo atala mpe bino apepa bino mwa boye mwa bambote po ekosala mpe bien bomona ye bogarde ya kota lelo akotikala kaka ya kotelema bongo tozosenga mpe na mama Alisi Ngoyi la reine ya pokwa oyo azotema mpe bozopesa bango pepa mpe bango mbote kotuna pesa bango mbote ela mokolo na yo wana bazali bandeko na biso oyo bazali kokota na libala mekila na pokwa oyo nde bomoni bango wana nzambe asali bango ngolu na pokwa oyo bazosangisa bango na libala na yekila epai na nzambe na biso bongo tozosenga mpe na papa azotelema mpona koleka na cérémonie ya pokwa oyo. Merci tozoleka na cérémonie ya pokwa oyo ndenge toyisilaki koyoka mokanda na nzambe genèse elobeli biso ete nzambe nde otere ya libala yesu masiya ye mpe kopesa lisusu eyano na ntango oyo problème omonaki apôtre paul mpe aye kolobela yango sekre na yango kotosa na makambo nyonso mpe kolinga mwasi na ye lokolo milingi. Bandeko kati na nkolo tosangani liboso na nzambe tata na biso mpe na batatoli oyo mpona kosangisa mobali oyo mpe mwasi oyo kati na libala lisantu libala na ikila yango wana esengeli kokamata mokano na motindo mobongi na liseki te kasi na kobanga nzambe. Bato mibale oyo balingi kozala kati abomoko soki moto ayebi likambo songolo oyo ekoki kopekisa libala oyo aloba sasa ye soki te tozali kokende liboso na mosala ya libala likambo ezali te bino mpe baboti soki likambo ezali baboti ya tata baboti ya mama to barepresentant boloba sasa yipi ote nsima baya koloba te ke likambo ezalaki soki batunaka tolingi toloba soki likambo ezali boloba soki ezali te tokotuna mituna na kobanda nano na papa Monsieur Justin Lolendo olingi kokamata mwasi oyo Lisi Ngoyi lokola mwasi na yo moko mpe ozali kolaka ye libala na bule mpe kolinga ye kolengela ye kokumisa ye mpe kobatela ye na ntango na pasi mpe na ntango na esengo mpe ozali koboya basi mosusu mpe olingi kokangama na ye moko kino liwa ekabula bino soki bongo eyano ezali na ndimi ok tobetela nkolo maboko madame Lisi Ngoyi olingi kokamata mobali oyo Justin Lolendo lokola mobali na yo moko mpe ozali kolaka ye libala na bule ozali kolaka kotosa ye ozali kolaka kotosa ye kosalisa ye kolinga ye kokumisa ye mpe kobatela ye na ntango na pasi mpe na esengo ozali koboya mibali mosusu mpe olingi kokangama na ye moko kino liwa ekokabola bino soki ondimi olobi na ndimi
Ngai Justin Loleng nazali kokamata yo lisingo okula mwasi na ngai moko pe na kozala na yo pe na kobatela yo banda lelo kino mikolo ezali koya kati na pasi pe kati na esengo kati na buzwi pe kati na bobola kati na maladi pe kati na nzoto kolongono na kolinga yo kolengela yo kino liwa ekabola biso oyo ezali elaka na ngai epai na yo. Merci mama pe olanda pe maloba oyo ngai lisingo oyo nazali kokamata yo lokola mobali na ngai mpona kozala na yo mpe kobatela yo banda lelo kino mikolo ezali koya kati na pasi mpe kati na esengo kati na bozwi mpe kati na bobola kati na maladi mpe kati na nzoto kolongono na kolinga yo na kolengela yo kino liwa ekokabola biso oyo ezali elaka na ngai epai na yo. Na likolo moye moto ya se akokofungola yango ezali te nazali kokangisa papa Justin na mama Lisi kati na libala na ekila ete bazala kati na bomoko ndenge balaki pe bazwi ba engagement oyoki déclaration ya moko na moko ete bobele liwa nde koyeba kokabola na bango yawe kiti sangu ye na yo ya molimo mosantu mpo ete ezala katikati na libala oyo mpo ete ezali libala na ekila libala lisantu oyo nkolo Yesu ye moko akozala centre na libota na bango ezala na pasi ezala mikatano Yesu ezala eyano ndenge ozalaki eyano na katikati na libala oyo akana oyo babengaki yo masanga ezangaki masanga eyaki komona pambola bango bazali lisusu mibale te bakomi mutu moko ndenge yo olobi ete mobali akotika baboti na ye mwasi mpe lokola bakosangana bakokoma mutu moko. Sasa yebi tolingi to asiseti ko na mathématique na yo nzambe mpona bazala moko kati na libala lisantu tika ete ngolu na yo nkolo Yesu Masiya mpe bolingo na nzambe tata ezala kati na libala oyo ya bule na nkombo la Yesu. Amen. Amen. Merci. Oyo. Yo. Ya papa. Ya mama. Simbi lupete olanda ngai na maloba oyo na lupete oyo nazali kolaka yo libala lisantu mutu moko te akabola oyo nzambe asangisi nzamba pambola bino abatela bino azala pe mobondisi na bino na nkombo na Yesu. Amen. Amen. Elimbo certificat ya libala abino yango oyo et puis mokanda na nzambe po bozala kotanga butu moi ndenge
Yoshua alobi ete buku oyo elongwa na monoko na yo te ntanga yango butumba oyo nde bokozala na elonga tika ete nzambe apambola bino na nkombo la Yesu. Amen. Amen. Que tu es grand, que tout le monde est alors se lève et chante. Dieu tout-puissant, que tu es grand. Vous voyez bien voter? Oui. Quand par les bois ou les forêts profondes, je les entends tous les oiseaux chanter. Quand sur le mont, la source avec son onde, livre et fille aux choses des péchés. Mon cœur est réveillé à chaque instant. Mon cœur est séduit chaque instant. Oh Dieu d'amour, que tu es grand. Il est grand pour eux. Amen. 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 C'est un Dieu d'amour. C'est un Dieu grand qui pourvoit tous nos besoins. Pour ça, on va dire que le loi va comme en étape haute. Dans la première année, il faut que vous m'y alors, que ça continue. Mais quand je sens aussi bien mystère, que je suis grand, et puis penser à moi, que son cher fils est devenu mon frère, et que je suis l'héritier du grand roi. Papa, pour clôturer le moment où il y a prière, le lien à Bandafiango, et à Soukitana Yango. Yahweh Nzambe, merci. Merci les amis mukolo munene pona couple oyo basangani kati na libala lisantu bakomi mutu moko bazali lisusu mibale te. Yahweh tozali kobondela pona tine na bango ete yo Yesu zala na centre ya posangani na bango ezala na lolenge lolonini ya esengo kotika bango te ya pasi kotika bango te ya mikatano kotika bango te zala eyano na baproblème na bango batela bango batela libota mobimba batela baninga oyo nyonso basepeli mpona kokabula esengo oyo katikati na kiti oyo ya libala lisantu tozotika suite ya programme na pokwa oyo na maboko na yo ete yo ozala lisusu na baoyo nyonso bakoya awa zala mobateli mpe mobondisi yawe tosengi ete na ntango oyo tolingi tosilisa tika ete ngolu na yo nkolo Yesu Masiya bolingo na Nzambe Tata mpe lisungi ya Molimo Mosantu eumela na libala oyo eumela mpe na biso na nkombo la Yesu. Amen. Amen. Keti Nzambe apambola bino. Soki mo mususu ekoyi There's no one like Jesus. There's no one like Jesus. There's no one like Jesus.
La fête a commencé, bonne fête à tous. Avec vos acclamations, bonne fête. C'est ça. Ce soir, il y a un couple qui nous a invités. Nous allons quand même les honorer. Parce que la Bible dit que les mariages sont honorés de tous. Nous allons passer maintenant à la présentation. Mais avant de présenter nos mariés, comme la Bible le dit, avant tout, c'est Dieu. Nous allons quand même prier pour recommander cette soirée dans la main de l'Éternel. Et là, nous allons solliciter la prière auprès du pasteur Kankou. Pasteur Kankou Jean-Marc, s'il est dans la salle, il va se présenter auprès de nous pour prier et recommander la cérémonie dans le nom de l'Éternel. Pasteur Kankou va s'approcher. Yahweh, merci pour l'opportunité kitoko oyo accordé biso na après-midi na lelo. Nzambe na nguya tozali koya kotika cérémonie oyo na maboko na yo po ete yo nde instituteur ya mariage yango tozali korekomande soirée oyo na maboko na yo. Totiki bainvité, totiki cérémonie yango na maboko na yo. Obele yo nzambe ozala na biso liboso na nyonso obanda na biso mpe osukisa na biso na kombo na Yesu nde tosengi reni na yo na kati ya sale oyo boyei na bato mpe bozongi na bango na maboko na yo nde tobondeli bongo tolobi amen. Monsieur Lulendo Kondani Sister va s'élever sous vos acclamations, va s'élever. Le roi de ce soir, il est là. C'est lui qui a l'honneur. La porte de l'Alexandrie. Esaïe non gâté, Esaïe. Mais il est élevé à Pokonelo. Il s'appelle Lulendo Kondani Justin. Né à Kinshasa. C'est un Kinois. Né à Kinshasa le 18 novembre 1800. Il y a le tout comme. Mais comment c'est le côté là 1800 euros. Né d'une famille de 8 enfants. Donc 4 garçons et 4 filles. Donc avant il y a un 4. Monsieur Lulendo Justin est avant-dernier de la famille. Tomez là ma boue. Parce qu'à moi, il y a là, à ce qu'il y a dans mon sous la terre. Étude faite. Étude secondaire, monsieur Justin, il a étudié au complexe scolaire Malandi à Matete. C'est-à-dire, Azan a tout à Matete. Moi, je suis Oni. Je suis à Matete, je suis à Matete. Il a continué les études universitaires à l'USC. Il a fait le département des sciences commerciales. Mais ce Justin n'est pas chômeur. C'est un travailleur au groupe GSA dont il est cadre. Sa couleur préférée, c'est le bleu ciel. Il y a un moment où décoller qui sont blessés là. Sa nourriture préférée, c'est le tondou, l'ikayabu et le foufou. Comme tout le monde qui se respecte, l'ikayabu est moins gâté. Comme on
monsieur Justin, il va dans la maman, et puis si vous avez un ami, oui, Naza la reportage. monsieur Justin, est-ce que les deux garçons sont dans la salle? Si les deux garçons sont dans la salle, faites se présenter. Nous demandons à monsieur Justin de s'asseoir avec vos acclamations et vos cris de joie. Maintenant, c'est la reine de la soirée. Madame Michel Lucie va se mettre debout pour sa présentation. Madame Michel Lucie née en Mouchima. Sonné novembre. Au Tchèque à Montpellier. Et ça sonné novembre. Donc, maman, nous sommes à novembre. Née d'une famille de 7 enfants. Donc 5 filles et 2 garçons. Elle est la 4e de la famille. Combien de la maman? Études faites. Études secondaires au lycée Bobongisi. Bobongisa à Minza aux autres. Bobongisa à Minza aux autres. Et c'est pas limité là-bas. Elle a évolué en faisant l'esthétique à l'Institut, les bambinos à Minza. Mais c'est juste, sa couleur préférée aussi, c'est le bleu ciel. Aliment préféré des mamans ici, c'est le fumba et le macayam. Par contre, maman ici, par contre, prier, par changer billet, à l'homme de la Louba, à côté de la Congo. Fumba la Nikayam. On veut de la Batumba. C'est la Yoga, on veut de la Batumba. Maintenant, mais nous allons demander à tous nos invités. Donc c'est vrai, 1 minute de silence. Pourquoi? Parce que le couple de cette soirée, tous deux ont perdu leurs parents. Or cette soirée méritait quand même que Babo Timasa, mais Babo Bibale, couple la Babo Timasa, Bakoufa, Baza déjà au-delà. Il y a un de la salle Mobimba, la ligne Nyonso, de côté l'élément, pour observer 1 minute de silence à la mémoire de nos parents. Couple épargné, marié à pourquoi les lots. Dans les instructions psycho. Ceux qui couple, voilà, autre mec de maman, parce que couple, moubolo, ceux qui passent à la carte, va se manifester. La fête qui commence. Donc je sais dans le couple, le même, maman a encore une piste de psychologie. Baron va passer sur le colocola. Baron va faire la piste, la danse. Et voilà,
tozosala so remise de cadeau namelema cadeau na yo ya kopesa couple cadeau oyo omemelaki bango ginger music.
Félicitations.
Le Seigneur que nous servons, il tire gloire dans n'importe quelle circonstance. Même les circonstances compliquées, il sait comment tirer sa gloire dans les circonstances les plus difficiles. Nous les Gaëls, nous aimons dire il peut s'organiser pour que même il peut s'organiser de sorte que même lorsque le fer est tombé dans l'eau, un incident des chantiers devient toute une histoire à raconter. Il peut s'organiser avec un incident des chantiers et en faire une préfiguration de tout le temps. D'un bois qui est plongé dans l'eau et qui sauve les plus lourds, les plus incrédules. D'un bois à la croix qui fait surnager ceux qui étaient morts. D'un homme qui mourra finalement à Rassouteur afin de ramener à nous tous la vie. Il peut utiliser n'importe quoi pour avoir la gloire. On va danser ça. Kakembo na makambo nyonso lolengo lingyo ozwa kakembo yaya ozwa kakembo na makambo nyonso lolengo lingyo ozwa kakembo yaya. N'est-ce pas que c'est très facile? Kakembo na makambo nyonso lolengo linyo ozwa kakembo yaya ozwa kakembo na makambo nyonso lolengo linyo ozwa kakembo yaya na makambo ya ngo to na makambo akolela kati na vinanga ozwa kakembo yaya ozwa kakembo yaya ozwa kakembo yaya. Ata na mashori ya Anne na maboko ya Samson elongi bitumba ye ata na bavase ya purification okotisi yango na feti omelisi bato mingi ye ata na femme samaritaine oyo réputation ebeba okomisi ye évangéliste ata na ta grandeur bato bayebaka te lelo ekomi sujet ya nkembo. Oh oui, tu peux prendre gloire de n'importe quoi na makambo nyonso lolengo lingyo ozwa kankembo na makambo nyonso na bakelelo ya pamba obukeli yango mira Jericho osana